alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Bande kubalanzi ya émission polele pona ekolo na pesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia nzombe tata eingela o mabota mabino bande ko pasi pe mawa na République démocratique du Congo pambate quand ya coronavirus bande kolanga kawana vraiment tokozanga kate kolobela yango pambate oyo balukaki yangoyo oyo balukaki vraiment na République démocratique du Congo yangoyo likolo ya kolia misolo likolo ya makao mabe ya bakonzi ya ekolo oyo coronavirus est bel et bien na République démocratique du Congo et prévane yango wana ekoti penza epa ya ministre ya économie en tout cas bango moko babandi kozwa coronavirus parce que bango nde bazala ba moyen bango nde bazala ba mbongo kasi yako pambate na kati ya cabinet ya ministre bauti ko perdre mutu moko ministre nde a contaminaki coronavirus wana yango wana tozali kotuna bakambi ya ekolo Congo bato bokangi bango na ba coronavirus na ba environnement na bango bosali lolenge nini na ba environnement na bango bokei ko désinfecter te tikino lelo oyo nanu to monite bisika nini bazali ko kele ko désinfecter on dirait que la mitou ya ba kambe ya ekolo Congo bali la posa ete peuple ekufa la coronavirus po bango bazwa kimia ya kokotisa ba mona Rwanda na République démocratique du Congo lokola biloko loso ezali politisé kasi tozali ko yebisa ba yiba kambe ya ekolo Congo tango bino bozali ko lingela peuple congolais likanisi ya mabeto simbisi ya mabepo biso nyonso tokufalango mingi eko retombe kaka likolo la bino moko bakambi wana pamba te bino nde bato bozali na misolo peuple congolais azali na misolo te mboka nini oyo ezanga mawa gouverneur ngobila tozali ko benga yo président de la république bokangi ba frontière oui bana classe ba kokelete oui mais ceux qui déjà essaient attaquer bango eloko nini bozali ko sala bomoni lelo oyo na cabinet ya ministre ya économie kufa yango wana ekoti est-ce que bozali kozela kaka batu ba kufa bongo la sima bo désinfecter ba commune ba riel pona nini bozali koyokela peuple oyo mawate ba outillage pe eyaki boka ba yango la peuple congolais po à se prévenir bande kolangai peuple congolais à se prévenir na bo pito la biso baki sezalité bazali ko traiter maladie wana lolenge nini bazali ko sala la maladie wana lolenge nini na Congo nanu to monite kasi to moni kufa lingeli na cabinet ya ministre ya économie po yemoko azali na yango yako la libota wana po biso tozaka bato mabete hata ko bakambia ye ekolo Congo bazolinga ko bomba biso peuple kasi biso peuple tango likambo ya pasi bo ekomela kala mwana Congo tolobaka kaka yako pe tozoka mwa minute moko ya kimia ya kolela na bilo elongo hata ko biso ndenge tozali ko kufa bolela ka biso te bosala ka matanga te kasi biso tokoyi ko sala lokola bino te po ete balobi moto amesai na bolamu akobungisa molamu la ete yango tolobi vraiment yako et comme la famille biologique ya ndeko oya kufila cabinet ya ministre ya économie biso Sotos moi minute moke vraiment awala bala bilaka TV bo s'abonner massivement en tout cas l'émission de bino pole ekolo tous moi minute moke ya kimia na sangisa yango nyonso na kufa ya oyo côté lipe la gloire de l'Éternel kasi berger yé akufi na corona te yé akufi bongo na crise berger na biso junior mwela alors ya kopé la libota la biologique pe na famille ya église na ye la gloire de l'Éternel pe na pasteur Didier lompinga o azali bongo mokambi ya la gloire de l'Éternel minute moko ya kimia. Merci na bino nyonso vraiment obo s'inclinaki pona ba matanga oyo et comme le biso na République démocratique du Congo bande konangai corona ezali koboma mais kasi ya kamwa tomoni na Chine bango bazongela bango biteyolo bisika oyo maladie ekotaki bango bazongeli biteyolo bana bango bazongela classe China esali nini toyoki pe kula na États-Unis d'Amérique balobi na biso ete chloroquine kisi ona kombo ya chloroquine oya kala oya mela makate oya banda ko sala bato mikosa o soko lingi komela yango esengelo mela na mai ya sukali na États-Unis d'Amérique tata mokonje kolo Trump nde alobi ezali bongo chloroquine nde ezali kobikisa
chloroquine nde ezali kobikisa kasi na mboka France kuna Macron peza peuple la ezali peza koloba kofunda ye pamba te balobi yende moto ezali kosala ete maladi wana moya lisu makasi po ete ezali kovanda nango kimia lokwa maladi wana ezali politisé kasi ya kamwa penza ngala ezali kokamwa batata mokonzi baye ekolola biso ata ko bolingi misolo koleka bato kasi ata bino moko est-ce que ezalaka est-ce que ezalaka moto okoyiko linga misolo koleka peuple na yo moko bato batiola bisika le bongo ya bokonzi yango bakonzi yango ya bamboka la biso balinde na basatana balinde boni na mituna bango po ete ozali ko ina peuple na yo moko ozali ko linga bakufala maladi kasi lobby nani akovote yo yango wana ezali pasi pe mawa vraiment tozali ko compatir na bandeko nyonso oyo maladi oyo komele bango pe ba président bazali ko négliger bango lolenge moko la biso la République démocratique du Congo en tout cas botombola mingongo la bino bomoni ndeko ya France atombola ki mongongo na ye na kosenga na mwa minute moko moke dakosta kula penza du côté montage otiela biso ndeko wana ya France na ndenge oyo atombola ki pe ya mongongo na ya lambaki te kofunda tata mokonzi wa ye ekolo la bango na makama be oyo azali kosala bolandala no bongo tokozonga la sima. Bonjour à tous. Vous l'avez vu, les autorités ont pris conscience de la gravité de la situation et prennent maintenant des mesures théoriquement fortes. Macron, en père de la nation, protégeant son peuple, c'est beau. Mais quelle blague, c'est tout le contraire. J'accuse notre gouvernement d'avoir laissé pourrir la situation jusqu'au dernier moment pour des raisons de fric et d'incompétence. Revenons sur comment tout ça s'est déroulé. Tout d'abord, on apprend qu'il y a des centaines puis des milliers de morts en Chine dus à un virus. C'est quand même inquiétant, mais bon, nous en tant que citoyens, on est censé s'en remettre aux autorités pour juger de la gravité d'une situation. Et que nous dit Agnès Buzyn, ministre de la Santé? Très faible chance pour que le virus se propage en France. La Chine met en quarantaine des villes entières, confine des dizaines de millions de gens, construit 2 hôpitaux en 15 jours. Réaction de la France? Aucune. Des affiches. Donc forcément, des premiers cas apparaissent en France. Il est clair que le virus se répand à travers le monde, durant tout le mois de janvier, de février, de mars. Et que fait Macron? Aller au théâtre avec Brigitte. Pour montrer que tout va bien, pour rassurer, au lieu de se saisir du problème, d'informer, d'anticiper, et surtout, de fermer les frontières, comme l'a fait par exemple la Russie. N'est-il pas plus logique et plus sain de fermer les frontières plutôt que d'enfermer les gens chez eux en catastrophe? Mais non, fermer les frontières c'est un truc de facho. C'est contraire au dogme néolibéral que Macron a dans le ciboulot et qui nous est imposé par l'Union européenne. Ce serait céder au repli nationaliste, d'après ses propres dires. En plus, ce serait ralentir pour un temps l'économie. Et ça, Macron ne le veut surtout pas. Pas touche à l'argent. Pour lui, le fric passe avant nos vies. Et puis Macron remercie le personnel hospitalier. Non mais ça, c'est vraiment l'hôpital qui se fout de la charité. Macron et ses prédécesseurs, au nom de leur dogme, ont tout fait pour démanteler nos services publics et l'hôpital en particulier, notre système. Bolandi ndenge to chelibino boyoki mwandambo wana po ana bana bilaka to baka pole polele pona ekolo penza biso to zali bobele ko babo solo kasi to zali ko senga penza lekolo abiso ne kolo Congo to zali ko senga ete bozo bambako baninga babandi bazali kozwa Chine ngola ezongi kelase kisi nini Chine pesa ki po maladi wala bolobi euti kuna kasi maladi wana yesi koko kota la Congo kasi bandeko mingi boyokaki ete balobaki ete Inonce B azalaki na corona Inonce B boyoki tamboli bipai na bipai kasi ezali penza mambi malokuta pambate ndeko ya solo bachaki la quarantaine akelaki bongo na hôpital batalaki mikolomi bale bamoni ke azali na corona te kasi tozali kokama na République démocratique du Congo bato bazali ko boya baloba bosolo balobi soki ete bayoki muto oya koloba ete Inonce B azali na corona moto la bakokangisa te bandeko makambo mamboka mazali politiko te santé tozali koloba yango po politiser yango te bolengisa kabiso te po bino bo ali bana baya bolengisa kabiso te soki maladi koti na nzoto Inonce B ali moto lokola moto nyonso ministre ya économie azu maladi pe na cabinet na ye moto akufi bopekisaki bobombaki melelo bomoni te ke pole bimi po moto mowo ya kufi famille wana oyo bango bakufeli tata to mwaso akufeli mobali bokanisa ko sepena bino to ba oba kufeli ndeko la bango soka zaki mwa liso moko ya kolesa bango bako sepena bino te soki moto oyo bozui ata ko ali vedette ya malonga soki bozui na maladi wana esengeli bolo bake bozui na maladi wana bo chene siko esengeli ba pesa e ezali te ke bo chene na maladi wana bozui na ngo bino bokomi ko bomba pe bolenge sa lisusu peuple lokola sa lenga kala la lolengi bolo baleke soka azali na yango te biso to koloba ete azali na yango te kasi tozali ko banga na ye ekolo Congo pona nini bato bazali koloba solo bazali te ne ekolo Congo soko wali na mwa misolo no ngala benga katuku bianza na lolaka la biso ya baluba soko zali na katuku bianza okosomba bato nyonso bato bakoloba la yo te ata ko ali na maladi oyo aliwa okobima nango pona kopesa bato tozali koloba boye
Ce qui innonce bi aller la maladie te, aller la maladie te, bakoy ko propager sango ya mabete. Po atako bibili lobi, le kumu ya moto et l'équipe parfum. Et l'équipe moto ya koleka pakala malasi bino bochaka. Kasi tokoy ko bebisa le kumu ya alanga nzembo la biso te o pe azali ko sala fierté ya République démocratique du Congo, batelo so bazali ko bina ye na monde entier tokoy ko linga te, musicien la biso na azo maladie. Kasi soki ekuteni na ye ya solo ezali bongo maladie bo pesa ye kisi. Po bobombi ye mikolo mibale, tango bobombi ye mikolo mibale na sima bo libérer bo sali biso lo lengo bonga bo sala ba chinois oyo bazalaki bongo na kasai kuna tango maladie wana yaki bomoni bango bisusu bomoni bango na quarantaine après bobani ko te gouvernement congolais boyete soki na maladie te ali na ngote soki ali na yango bomba ye bopesa ekisi et ali te ke bobana ko intimider peuple congolais ke oya koloba inosi bia na maladie bokokanga ina ndenge nini bokokanga ila ndenge nini inosi bia comme so ministre moko boy inosi bia comme so mutu moko pa lengisa bato ali musicien lokola tout autre musicien soki ali na ngote iyo nzako bazo lokumu ke inosbi ali na maladie te mais soki na maladie bo soigner parce que bo vandi saki na quarantaine bo vandi saki pourquoi est-ce que ba test ezo sala mba moko poye ba ke mtazama o ba loko tozo boya eloko ekoboma biso ba congolais yangoyo bande kolanga eloko ekoboma biso ba congolais yangoyo tokobanga ko ke na hôpital OK normalement na temps o tozali boye esengeli na chaque commune batela biso soki ba test wana ezali ya kotalaka batu batela batu po baye bakesoka la corona te mais c'est ko lokolo ezali mambima politique mambima be ya République démocratique du Congo tokobanga ko kene pona nini yango mone ko propager pa ya batu po balobika ezana minute soki misato ya pamba nde bimi bali ko zo baninga siko tokokufa pona nini tokokufa parce que tozali ko banga ete soko kei batalio na liso bayina yo balobi yo zanango batalio ko za mutu moko tango mususu ke yo lobela ka bango lokwa biso to yaka ko lobela bango polele boy balobi yo za nango bakangi yo bako bana ko kosela bato maladi pola ko sise kolo mobimba yango moni ke maladi na lokole koti e ko vana bato bosoto bozali bande ko la République démocratique du Congo to ko sepela te ba imboka Congo bazo bokono wana kasi soki ekoti esengeli ete ba traiter kasi bazali ko soigner yango wapi bazali ko soigner yango wapi bande ko bangai bakambi ba ye kolo Congo mosala mabino nini mosala mobino nini ba peuple o bobela ka bango tango boko kina maponami pe lelo boko luka bokela ba négociation yango kaka po bo intéressera na peuple te mais il faut peuple nda voter ce qui lingi négociation le baka po bino boleka ka liboso ya peuple na tango boko koma na ba élection de boyo ko pesa peuple wana maboko tango to ko sala mission pe bande ko bayike bazala posa ya ko benga ko leka kasi oyo lelo ezali mission ya ko leka te ezali mission to zali ka ko ba pole pola makao mazali ko sala maneko na biso ezali pasi pe mawa ezali pasi oyo to zali ko ba pasi pola nini monyoko oyo bazali ko nyoko la biso la peuple congolais to yebite ko lia malonge ezali te hausse des prix congolais pe ayoki nkanda lokola biloko ekokota te biloko ekobima te mwa ndambo ya ba provision bango batikala ki lango ndeko langa soko ke wenzele loko tia zolo te eloko ezaki 100 francs mbala moko 700 francs mbala moko 1000 francs donc le peuple congolais alobi ya nginda kasi na misolo wana okosana ngone na misolo wana okosana ngone et puis date bakateli biso ya 1 mois wana 1 mois o bakati pendant 4 semaines bazali ko pesa bakisi wapi pamba te soki déjà c'est côté qui l'environnement boko yeba lolenge nini boko détecter ndenge nini tango boko fungola ba kelasi ba misuso botala ki bango te o boyeba kiteke maladie ezali tango bango bazongela betelo bakei ko pesa baninga babanika kokufa peuple congolais papa kombo la yo lisusu za ki makanga po makamno ya likitoko te chilomboe talela biso makambo oyo koki papa yango la makambo nyoso ya santé ya bato yo salika ba deal po bo mabatu. Et ça dans le sens terre, allez-y comprendre. Est-ce que tu réfléchis que tu es un dirigeant, aux number one, il y a peuple mokoboé. Mais makabozo ça là vraiment donc ce n'est pas digne yayo. Et ça digne yayo donc aux autres c'est vraiment que donc je ne sais même pas quoi te dire. Insensé à boezan dengenini. Quand même vous priez aussi. C'est comme ma terre au bater kayo la pasteur na yo wana à Philadelphie et kendaka wapi. Et kendaka wapi bébé bo sala kalbasine kabbalistique. Si vraiment vous êtes des chrétiens, il faut que vous ne pas si Hermoko. Moi, ma terre, on a Hermoko, il faut que vous rappelez la Katilabino. Détruis ton peuple comme ça. Eza malamuté. Eza malamuté. Eza malamuté. Gouverneur. Bozo désinfecté wapi. Ba prévoyance d'une bozo sala. Peuple congolais, mais là, comme il y a moto. Kora, ils allaient pas si makala, ils allaient pas si toyebi kasima, il y a moto. Tomela kama ya moto pour la kotumba, tomela kama ya moto pour la kotumba.
to melaka mai ya moto pona kozikisa mwa biloko yango meli na tongo meli na midi meli na pokwa ata kolotiliki peleza ka malonga te mama ajawa kasi la mwa makala wa biso anita babe poupée ya famille to sala kabilo pe batu bola be mikili ba paya mwa mai ya moto la biloko melaka mwa ko bibangisa ba mbote te ko tambola te mwa sabuni na mwa maboko mwa bopeto eleka kasi bandeko balandi na bitumba ya biso oyo tozali kosala na ekolo Congo na bitumba ya biso oyo tolingi tosala mpona kolibere République démocratique du Congo bandeko na excuse corona yango eye namoni mutu tu azali kobanga corona namoni peuple Congo nyonso avandi kimia na ndako na ye ezala pasi to nzala avandi penza atosi mobeko kasi poni na bitumba na biso tosalaka boye te pona ni tant tolobaka ke grève za na République démocratique du Congo pona ni bosalaka te ndenge bosala na corona boye oyebi ke soki tozwi ka méthode oyo eza corona oyo nzambe apesi biso méthode ni tokosala na République démocratique du Congo po tobengana ba Rwandais soki kaka tozwi penza kimia oyo tovai nango boye tout le monde a boy kobima a boy kosala quelque chose pona mboka la ye tokokimisa bato ebele to bunda nde bitumba po to libérer Congo to libérer Congo bandeko na ngai na I2PS ezali opesi mbwa boy nazala mongoloto ya marque na ebite na régie ce kabo ya ko pesa nga téléphone na nga pamba te mongoloto oyo marque atonga akomaki ezali penza la téléphone na nga il kamte régie le bi téléphone ba ko sala ngona mama kamsusu kasi na loba mwa moke résumé oyo ezaki na kati na nga ipela tengela bino yango po itakomaki yango na lokota ya lifalancé joli qui est dit marque alobi boy alobi bino nyonso boyebi ete Félix Tshilombo azali bongo nommé par Joseph Kabila Kabange, le roi du Congo. Marc Abengue, le roi du Congo. Allez-y comprendre. Mobutu ne babenga ka le roi du Zaïre. Mais tala moto yaki ba sokoto mvula babengi epé le roi du Congo. Parce que c'est lui ndazo diriger Congo. Parce que yenda tche moto na ye wana na mandefo na miso loko esulungu tu pona ko konza yo na ngai allez-y comprendre ta on akoma kala biloko oyo na miyoka ka penza loko akenga lobi a onza komba engamo on ne fa ba oyenye qu'il a me plus 49 hommes plus pour que le connaît femme P4 hein na bala bilaka TV Mamour d'Angola, bon dia, bon tarde, bono était Florence Matondomido. Na Hermès émission ko komela bino vraiment hein Nelino hein Boda Bodak hein de Belgique antivirus quoi pesa makambote océan pas pesa makambo. Bota no likambo. Marc Alobi boyebi yango bien dozo mona Marc Alobi na ngina panza. Na yebisa kabilo kalake Marc azalaki déjà kolinga kolongola I2PS. Abale de kolinga balobaki avant na longwa il faut la bimisa ba vérité au peuple Congo azoye baté. Il faut le solo au peuple Congo azoye baté. Marc Apandi, alobi il est nommé par les rois du Congo. C'est quoi tango yo moko mona I2PS zo kama kambwana. Nyo solo so mona oka lokuta. Est-ce que biloko Félix a sala biloko bo mona te alobi boko tikala ka kozwa misala te wala Marc alobi la mukandala ye. Faki na tanga yango pena na lokota ya français ndenge ya komi. Alobi boko tikala ka kozwa misala ata ko mokolo moko te parce que moto azo diriger moto anomaki Félix moto azana bomo ya Félix ezali bongo Joseph Kabila Kabange le roi du Congo ndenge ya bengiye. Donc Kabila azongisi Congo royaume. Kabila yeko nyoko peuple congolais pe onde ko Congo bitole la Kabila vome Kabila zonga. Akonza bobele yo na libota na yo. Kasa ko konza bana Congo te. Yangola po makambo o esila. Po makambo o esila botala na bilo miso e pa ya politicien moko te pe botia moteme pa politicien moko te po ndenge bazokenya na bazokene vers négociation transition. Bomona ki bien activiste ba rejeta ki projet à Fayulu. Ba rejeter yango pour la nini. Fayulu ko le côté biso na libulu te. Nous ne sommes pas derrière Fayulu. Tozala ki na Fayulu pour Fayulu azali président élu. Mais ce qui Fayulu alingi ko côté biso na makambu ya nyamu nyamu toko dénoncer ben sanité na ye. Personne va accepter ça. Yango mona ki ba activiste ba tombola ki mongongo balobi un projet na ye. Na sir ngai no se di Congo tangu Fayulu ngaka pesa bango 18 mois na zaki mutali boso ko yako telemela yango tolobi to boy 18 mois wana. Alors si Fayulu veut transiter, veut faire la négociation, il va faire ça na chambre là à coucher.
akosala yango la Faden, akosala yango la République démocratique du Congo. La République n'appartient pas à Fayulu. Fayulu est congolais. Aza congolais. Donc ndenge to telemisa ki ndenge to ko boka to telemisa mutu mosusu. Donc il faut azo ça la perte na personne. Et puis ndenge to za na boto ko kondima transition te négociation te. Tous les politiciens Bemba Gombo lokola ye nazo kelanga na suka religieuse pesa ngonga. Lokola Bemba Gombo bazali parenté na Fridolin na sina lobaka ngomba to boboyi. Ce qui na lobili ka mbelo boboyaka. Le temps bosele ba recherche ko maman c'est la raison. Na la posa raison te na linga ande boyo kama kamona ebisa kabino pongai. Je fumuki mbangu dans moi. Nazana molimo ya nzambe kati nanga. Nazana incarnation na ye. Cela veut dire Dieu a voulu que na yaka ko ebisa bilo solo o la zo ebisa bilo. Mais tant boyo ka tenge sala ngamba. Le temps bo découvrir que Fridolin mbongo la bemba baza penza ba bo accepter yango te. Yango na yeko ebisa bino. Transition est à la République démocratique du Congo. Négociation est à la République démocratique du Congo plutôt. La République démocratique du Congo c'est la guerre, rien que la guerre. Nous voulons la paix à tout étendue. Il y a la République démocratique du Congo. Maloba ya mfumu kimbangu yango kokokisama. Maloba ya mfumu muzito kokokisama. Pe maloba ya muze l'aura désiré Kabila. Alobi guerre et kozonga bisike utaki. Loko la guerre na bise uti la Rwanda. Tokozonga c'est yango la Rwanda. Etika la boye. Na mutu ya tout peuple congolais. Célestine. Merci la Kabouya l'homme puissant qui bon la cinéma caméra l'imbattable l'incontournable on échange par l'équipe qui gagne na montage ya Dacosta moi la mobile aleli na e nzambe vraiment linga nzambe lokola maya komela. Merci na Pape J directeur recherche stratégique. Merci na sango mokonzi parabe émission bangai. Encore une fois merci na Jinolo soit Boniali Serge. Que Dieu vous bénisse. Vive la République démocratique du Congo. Congo aux Congolais. Tokosa la guerre qu'il pleuve ou qu'il neige. À la prochaine, bye. Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée.